Maladie nga zo sai sabatu ezaka obando ki ba motema mabila kanga ba. Na longolaka. Na bukoko kaka. Ya liboso na bandi maladie ya diabète. Nazo sali sango. Nazo sali lisusu maladie ya prostate. Nazo sali sango. Nazo sali sa maladie ya myome. Nazo sali sa nyokankao. Nazo sali sa maladie ya liboma. Nazo sali sa mwana kwa ya maladie ya ndeke. Epilepsie nazo sali sango. Nazo sali sa maladie ya nyokankao. Nyoka netambola na libumu wana. So eza moi saka na zemi te nazo sali sango. Nazo sali lisusu ba règle o ebimaka ebele. Avant ebima ezo sala passe makasi. Obo benga règle douloureuse. Nasali sakango. Nazo sali lisusu mukongo pasi. Mukongo pasi lelo bato ebele bakanisa mukongo pasi eza hémorroïde. Oui, c'est normal. Hémorroïde pe ezali ça pe mukongo pasi. Mais mukongo pasi pena maladie pena ezalaka. Po bando bandi komela bakisi hémorroïde esilite poani. C'est ça dia maladie mosusu. So zui omoni biso bato tozaka na kati ya mokwa na biso. Twana masinga moko eza na kati bozaka pembe. Bon, so zui ata mokwa soso buki yango bo mona masinga yango wana. So so singa ne zui problème coupure. Yango le provoka maladie ya na mokongo. Bakoma panza ba foyer ya bato. Ba passer lelo ba memi mboko ti ozomona detolela bakonza mboka baza bien boli misamba ndeko na bomona na mabito. Nga na peser na sale analyse. Bato ba memeli biso passe za basala na nzambe. Bango. Yango wana. Ozo tena loboko lobi. Obi omoni nazo tindika yo. Naza posa bato bazoka bapota banoko eric babeta makofi na komona nga. Ozu bambura na osangisa ngona elo wa mvutuma. Eza wana nango eza ba nzete na biso ngo. Nzambe asa sala nzete nyonso eza na zamba mifu balakisa yo yango. Bande kona fongola bino nzoto nde tozaka na nzoto awa tozana musuni na mulimo étoile ezaka na kati ya mulimo. Muto alongola kango ezaka ye moko nzambe sokufi. Vérité? Obo yiba yo somona couleur étoile. Na ndoki na ebisa yo ndoki abloka ka muto. Ndoki akoboma yo abebisi misala na yo. Étoile muto ata ndoki abloqué yo yango nde ba passer balobaka. Si nzambe alobi 15h ya mercredi ozozwa mbongo. Muto akokanga ngo azati. L'église singa na yebisi yo na bina opeso libala kozwa. Libala ezaka na frontière te ezate ke non libala nyonso ezaka na poto te. Jamais. Libala eponanga te ezaka puissance wana ta bakoro bazotinda. Eza mobala azana mbanza ngungu akobala yo. Eza azana banundu akobala yo. Eza azana kisangani mais libala bakotango frontière ezaka place moko te. Eza eza muto nga na ndima nzambe na ndima bible neti na ndeni. Misa maloba nzambe. Maloba na akomaki nzambe be muto. Kasi yo isa. Mais nzambe alobi na sali mutu na image nanga. Toza image nanga. Bon, ça va demi-dire non? Nabi nzambe na bible bazé sika moko te. Bible okozwa pe otunga ngo pesele loko te mais nzambe yoko tunga nzambe. Mutu asali bible saka mutu bato basangisi mayele basali bible. Na pesi mayele. Mais biso bato nzambe mayele. Nzambe te biso bato. To zongi na makanisa nzambe to pesi yo ye na likanisi na ona tie. Yepe ayena likanisi na ye atie. Yango bimisi bible. 1 égale 1 est égal à 1. Kobino 1 plus 1 lelo ekomi égal à 2. Omoni? Tata bakomi lokuta na niveau moko na na. Tei munene koleka ba prophète. C'est-à-dire eza na jeune fille moko. Aza mibali 15. Na 15 wana ya soutien na kati azali. Ya sous-vêtement azali. Ya suki na bango ya milayi wana azali ya manzaka pe azali asi atia bango na programme. Bon na mibali nyonso ya sali parcours na bango soit que écoute na mibali wana nyonso tous les catégories za na kati banganga baza batakisi bazali nyonso bana kati. Bon soit akutani neti na pool ya moto ya pharmacien yazo luka siko kota oza chance soit akutani na fiabo aomele chance te akoyibele lupemba sota abendele lupemba il faut susula na partout non ndenge otamboli sota ngokene église ba pasteur babi
te moto azosala baje wana eza batata mwasi no na batata leki na yo bon avant bakotana bango babi bamonaka ese bakomona te na etamboli no nde otambolaki mpona ni balobela yango te te balobaka te bapaster religion ya paster na bisasa wana yebisa yo ezaka nini ye akolobaka oza na étoile bakanga yo étoile soki nazomona libala poto eloko nga mona bango lokuta nini nga mona vanda na sala eloko wana analyse nga moko bon jamais banda mokili banda tomona paster atei na église na ye abi nazomona mobali moko azowita na plateau de batrike soit na matadi ya kobala yo nde namona te ndo namonaka te namona te no paster mo abina se nazwi yo révélation mpena namona mobali moko asala makala na zamba awa obe aza pécher na nkolo azoya kobala yo jamais bango kaka parole na bango ezalaka mobali ya poto mobali ya poto mobali ya poto tande botulisi basere na baeglise na bino tande botulisi bana bato tala nde lokwa bango mpe mayele eza te basi balongola bango mayele na ndenge ya molili tande botuli mwasi mpe awumelaka te ménopause to yeah. loba nde siko bonganga mais oyo pena bokoko ndenga nasalaka neti nazwi likasa oyo na oyo nasangisi mpo moto abika en tout cas so oza na bavie otambola mabe osala boye donc eza bien te mpe soki moto bakangai na molili oyebi monoko na bino ya mboka te oza na bancetre te mpo olongola bango eza vraiment mwa pasi mais ngai naza boye ta moto aye pena na ka molili na santi ko na kokango te nga moko nasengi force na beleli pena bakoko pena baye habita koko donc tobenga koko bato maladi wana moto maladi ayaki wana na bengi na bakoko na nga basangani nabite bola obenga koko ya moto maladi par kombo nde batikaka do kombo ka batikaka kombo ya moto maladi wana mboka kombo ba bakoko na yeto ozwaka komba koko na ye wana na pesi message basangani na oyanga balandeli problème na ye place ezalaki omoni siko ozomona nga nazobikisa bato bazoloba ebelebele te secret za moko omoni nayebisa bino pardon mama limisanga moke napesa mwa message oyo omoni nde tozosalisa bato badocteur traditionnel nyonso bozolanda nga bato nyonso basalisaka bato bozala attentif botia matoi nayebisa bino omoni tozobikisa bato eloko ya liboso mposa mosala esimba ya liboso nano vérité na mosala ya mibale escroquerie ya misato molimo ya basi ebele ya minei babar na basigarete ya les 5 po tosukisa eza entroupement bacamarade c'est-à-dire biloko wana soki ozwaka basi ebele te na vie na yo omela bamasanga te na babar ozalaka nyonso ozwi likambo beteli oyo oza na biloko wana te okota mpe nganga mpe te osimba kisi te oza moto honnête oyo osalaka te obi nasalaka te oyo osalaka okosalisa mpe moto mais soki ozotambola na banorme wana te okoyamba mpe bato mili obikisi mpe ata moto moko te vérité nazo biso solo ozomona neti nde bokotala batémoignage awa tout à l'heure donc soki otali bato nyonso nga nabikisi wana soki ozalaki concentré te obikisa milimo ya bato te mpo ndoki asi atie nyama ne abona ne alia so yo ye kokata nyama wana singa pa akimi mbao yo na kolo nyama na bosuka ndeni mpo yo oza famille moko na ye te na moto wana te eza lokola moto abokola taba na ye atie abi na noel funa boma taba na ngai oyo so nga na witika kuna na witi na balaba pa na koti na lipango mombo na kati kolo taba na singa pa taba bato ekimi bala nango be bala nangate bala ndo makasi mais si faut zaper makasi oza moto azana ba norme ya liboso na nifo tsa nzambe na liboso po ye so alobi moto akobika te akobika te so abi akobika akobika c'est-à-dire liboso faut tsa nzambe liboso ya mibale zala concentré na makasa na yo mais soki osala makasi osangisi kisi bikila biloko belebele te mo otambola bien te obana kobikisa na bato te bato babana omona obandi oyamba bato ebele ozotia no plein mais po bikisa ta am moko boye eza pasi mais biso nayebi
nayebi ke jour on a osalisa bato lelo na osimba mwasi te mais bino na isasa biloko oyebi yango te. En tout cas, merci beaucoup le roi de Basakata, Fumutile. Koloba mingi mbanga pasi na isa rabino TV za radio te. Tozozonga na régie, tozo retour na image, bobo na bino moko préva la pluie, ndenge batu bazali ko témoigner et bongo tozongi après pour tout continuer émission na bis. Na yaki awa na problème ya mwana. Mwana nanga mobali ya liboso verde na salisiye ko banda 2018 nga na kutangola na ya na salisiye na lembi na yako zwa mama moko boye tokeyo babete masasa butu ya kindoki mama na sengi mbongo na ye na pesi abandi ko bimisa mwana mabanga alobi masasi tanga ko bimisa esili après il n'en pas sa mwana kozonga to vandi passe ezongi mbalamisa to zongi sopa mama na to pesi mbongo change meza te passe ezonga ki partout to tamboli balobeza maladi ya kindo mwana na ngai ya misato akufa karabo kingo ebukana mukwa mkonge bima mwana kovanda te bakoti na mwana ba radio malade mona na te baketika mwana na église mwana akufi ngai antuka ngai na tamboli mutu soka telika mkuwa ya mkongo ndenge bima mwana na mkuwa ya kingo mwana komo senga colonne vertébrale mikuwa ebima zotanga pena mikuwa 1 2 3 4 trina 5 na koti na mwana hôpital bakangi mwana ba photo misato ya colonne ya mkongo ya tolo malade ezali te baminganga balobio ezali coche corps ngo mwana ngai atali Fumuntile na télévision azana e villageois azana e mwana mboka avani na ena Kishasa te musala ya bakoko esengi na bana ya mboka o bakoli na mboka nde soki asimbi yo nde yo soso nde lobiko nde tango bapesi biso jeton tour na biso koki tokoti pa Fumutile na kati ya ndako Fumutile atali abi mama oyebi kama moto te mwana pe ayebi kama moto te na bi Fumutile mwana msusa kufa kikarabo ya lobio oyo akokufa te azwi kaka bakisi na ya bokoko wana apakoli ayebisi biso asokola te tozonga na ndako tozongi na ndako ezalaki samedi dimanche mwana nga telemi kingo nga lobio bokoko ya Fumutile esala me bato bazobimisa biloko ekoti na molili seke bakosaka biso po na moni kuna biloko ebimi na yango te oyo aza na ntembe aya nalakisa ye amona mwana boya pa Fumutile malado elembana malado esilaka te botamboli bisika epa ya Fumutile nde bokozwela solution ngaso na yebaka Fumutile kala mbele mwana nga wana simple kana kufa te la maladie oya colonne vertébrale ya maladie ya mikongo soke wutela wapi bayaba kotela nga na bana Fumutile nzambe abatela yo bomba osima nzete omona 4e génération oya bana no pona telenga naki nakokimela wapi nakosuka wapi chance ye komona Fumutile nzamba kweiseli ngai kaka bu namona yepo abikisela ngai mwana en tout cas na ane sengo makasi boya bokoko ya solo ezali pa ya Fumutile le roi de Basakata bokoko ya solo eza pa na boya ebele po bobika na bino ngai mutu nazalaki na maladi nga mlanda ekobela na umeli mingi na maladi oyo na nyokwami mingi maladi ya mokongo ya colonne leki nanga kutu akufa na maladi wa mokongo oyo po totamboli fort na maladi ya colonne oyo mais bato basesanga na esika lo osimba te mais leki nanga nda atala ba TV ayo omona TV ndenge aosalisa maladi oyo ya bandoki oyo esilaka te maladi oyo ya bokoko Fumutile ton leki nanga moni bongo azwi nga na mer to ayena amemi biso ti place Fumutile aza Fumutile asiminga mokongo tanga siminga mokongo bongo premier jour ka apesenga séance wana ya mokongo wana
premier jour wana pe naoka bien naoka mama normal kingo etelema ngai mpo na ndako kotelema te na ndako kolia te na ndamonaka ndetika nakufa na ngai kaka mpo leki na ngai deja kufaki dana maladi oyo mpo natamboli trop na baye mpe fort Muntile le roi de Basakata aye kobikisa ngai don nazalaki bembelale mutu modo na ndo limateke ngala kotelema lisusu ngala kotambola lisusu mbe alingi ngai Nzambe afumu ntile wa asali kati na bomoi na ngai don Nzambe wana azabe makasi don fumu ntile le roi de Basakata boye belé bon mona bikamu ici bon mona miracle oyo esalama pa fumu ntile bon mona minene nganda tambola kute. En tout cas, merci beaucoup bandeko balandi wala tocho landa témoignage momoni mama oyo ndenge ya laksibiso mwana ya mobali, c'est-à-dire mokingo ebukanaki a perdre mwana liboso atamboli tamboli na mwana ya mibale aye ko se retrouver awa boyoki ndenge nyanya lobi ndenge nyinyi azui lobiko bomoni pe ndenge mo garçon ngo azali ko témoigner na éviter le roi de Basakata nabenga yo guérisseur nabenga yo pasteur nabenga yo prophète pour to moni on est le miracle nous avons un miracle l'église yo na tcho côté ni te nga naza fumu nga naza pasteur te ou bien naza prophète te nga naza fumu te ma nazo salisa naza fumu naza pe nini docteur donc naza docteur pour na minute nazo salisa naza fumu na bapete na nga mais na osalisa naza docteur mais nga naza pasteur te ou bien prophète te mais babiloko to moni yo ba témoignage to mona ngo na l'église ba pasteur ba sala pe abiki si mutu mutaliboma yake abiki loko ezangi biso ka to mona cher na bible ba dote bato pour makambo eza mam to mona en église papa mfumu mama na pe manana nini prophète awobikisa muntu ba prophète to muntu la na télévision biso nyonso to mona ba miracle tiko tak ninge salama te omoni nga nalobaka ngo pe na nga na vantaka te nga na tsaka biloko na épreuve vérité nzambe azali kolo oyo akela bato nyonso mama bato wana baba pasteur te baba prophète te baba ne baba nganga est-ce que mon abona ba temple nga nazo soma masolo ndimela nga na banga nzambe koleka bango bazaba nganga omwe banganga nyonso ya kala ta bozokola na kisasawa o ba la kisabino maboko ozana chance ozabo bazaba bakufa te o ba ke batama na église bango moko ba bible bango batanga ba bible na bango balobaki nzambe alobaki na bible abi basakolia nyonso alokuta bomona bango na tango asuka bakoma na église est-ce que vrai ou faux elobamanga te na bible ba prophète nyonso banganga nyonso ya kala wana kasi yango basupa na église mama miracle preuve à l'appui onga nazo sala nde omoni mwana na taba yaki na ye bayaki na ye bembe aza kokufa kutu erreur to salaka to zwaki image te nde bayaka na ye mais quand même bolandi déjà ndenge ayaki na ndenge akomi nazo biso batamboli na l'église olandi ndenge mama na lobi batamboli na l'église mais quand likasa nazwika likasa bato nanga ta babenga na ndako babi fumu ndeko nanga mwa musakata yo yebisanga to sala na yawa ayebisinga bi mukonzi mais mama ni naza ya mwene akekpa abi ya solo abi mama aye na mwana mais mwana déjà sakufaki OK abi ya solo kana bimi libanda bato batondi plein na lipango Nathalie etina bia mwana bakangi ye azana nzete ya mbila est-ce que bozana transport na minute on a pesa mutu ama avion ki na mboka akezulu mobo babito ana ngote na zwa mbongo na nga na ndaku na pesa mutu ama avion dans 2 ou 3 jours mutu ana kiti na simbi mwana na premier jour nga na tsaki kisi na lali na se madame atuninga biozola na se na bite na za concentrer pour fona bikisa mutu mwa maladi etika la dernière histoire ta kisi ane ye na bondeli nano na beli bakoko te me na bondeli nzambe na bio pesa bakoko na biso mayeli yo muto pesa biso pema na sengi
nabi makaso nde nazotiela moto oyo boye naza posa lobi kombo na Nzambe emata po soki lelo ye moto akufi epa na nga natie ye makaso esimbi te omoi bokoko ebimi moins valeur mais Nzambe yo ntango osali mokili bakoko na biso babelelo na bakombo ebele babengaka Nzambe apungu babengaka na bakombo nyonso pesa bakoko na biso na leli liboso ya Nzambe révélation ekita nabi tia ekobanga ta obika na bimi na sire bato nabi 6 jours après moi mobali aotelema na miso ya mama ne bato bazalaki na zwikisi ya bokoko na longole bilamba na bivanda avandi na bibo pese mai ya mela mai ya mbula bo pese ya mela meli mai ya mbula na beleli na kisakata obelende na beleli pa na kisata belo jana zembi mepi kola ntame pi na mabelon ko asakata batera asakata bangingele na manele pi na zene nkrame intervention pi konli la tuim ya ga tsaki ga no aya meki na mambwele ya mbo abura me chiffre don na beti na chiffre pion na mono wamboka na moni peno mama tika tika kongo to ana bokoko soki ezangi awa eza ba village tango na demander na moni pena bakoko babitia ekisi mama na tie mwana mobali ana kisi 6 jours premier jour tana tie ekisi po kingo na ebuka na boy mwa avanda boy to moni na image tana tie ekisi lelo tabake balali na tongo mwana na bayepa na ngai kingo etelemi nalobi na mono ko na bi sile mama mwana biki do mwana biki omoni ndeto sa baboko biso bapasi zokota na kisasa mingi to bosa na coutume so ke Nigeria bana coutume na bango oke na Inde bana coutume na bango bamboka nyonso Afrika mboka ekima coutume eza biso pona nini bapaster bamema biso bango nyonso kombo ekomaka ba prophète mais babosani ke bakombo na bango mboka eza bakoko na bango babosani ke libala coutume basala eza beka coutume eza coutume ya bokoko mais mama ta bapaster na ba prophète po na benga bango bapaster te bango nyonso mboka mobima bakoma ba prophète abenga bango ba prophète ta ba prophète on a fini bango te balimisanga pa ko zango na toucher pas mais ouais te baba wa Nzambe te Nzambe ya camarade ya mutu te Nzambe ya camarade yo so mona mboka ne babenga Nzambe yaya mais kisasa babenga Nzambe yaya yo ko benga tata no yaya obia muninga malamu eza mabe makasi pe na olobango pe tina ba TV yango mona ke no bazwaka ba malédiction ba pasteur wana c'est-à-dire bato ba memi biso na kutima mabe eza bango babi bokoko kindoki bokoko ebomaka bato bokoko eza kindoki azo bikisa bato kindoki yango azo mona ngote po parce que likasa oyo so sangisi oyo na oyo bongo sikosi bokoko eza kindoki ba prophète babi bokoko eza kindoki bo libala kutimie basala kana eza nini ya bokoko te eza bokoko po parce que tango zotia makasu machette bo vandi pe na kiti oninga na vandi eza bokoko te eza dia bokoko po libala kutimie eza bokoko mais soki pasteur ozobenga prophète obenga bokoko bokoko eza kindoki tika libala kutimie so ozobenga bokoko eza kindoki longola kombo na mboka ya bakoko na yo mais tout le monde ba musulman ba changera ba kombo na bango pe moi pe na dej boso dans un musulman comme sœur Aminata soki na ngi ako changer kombo eza lokwa ba église religieuse quand ndeto zoloba ako changer nde prénom na ye mais non ba longola ngote non propre ba longola kati vérité nazo so solo po parce que atozo ke luka musala ba luka nano liboso non propre na yo jamais okoloba na musala te non propre na yo eza Jérémie ou bien Jean Jean soki Eli okoloba ngote non propre ya bakoko etikala ka éternellement omoni nde toza wana ata ye prophète ango azoloba bakoko eza kindoki non propre na ye wana eza komba bakoko yango natalisaka bango na bibokosaka bapeuple kinois so bokoko eza kindoki kasi yo tika libala coutumier yo tika longola kombo na mboka basala lango pete donc bakosaka batu te nga nazoloba bien na biba nganga nyonso za oluka ya kalana yango batoni na l'église tozo mona ba pasteur ba osa mama mine toza ba pasteur mukuna ba pasteur Kabundu Alessa toza na ba pasteur Joël Francis ba biloko ne so tunza mbasala te bango ne so baza pena bangango za si papa mama to lini o balusa biso o changer biso to koma plus boy côté na bino au lieu que dans l'évangile biso toza lokwa bango te que non azwa mbongo na bana opesa bato po batondela nga soit na place moko jamais ou bien soit ngai na tangaka bakombo bato te bango mo baloba azotanga kombo na nga po azwa base okosi
yo bato basali yo mais nga eza nzambe nde moto asali nga na koma boye na bakoko na nga nga ndenge eza boye mpo na yebana ou bien mpo na bikisa moto esimba eza teke nazwa beze na nsima moto mais nga nazoloba nde makambo esalamaka mama nazoyebisa yo omo nde toza boye esalaka nga mpasi omoni bato mission baye na Congo yango tokomo benga bakonzi mboka bato baza mabe bakonzi baza bien vérité mama po parce que bafaze lelo batonda mboka bakuluna eza pona ba église nandeni mais tango yo kangi mwana bato kindoki mwana na babengani na ndako suka ko se retrouver wapi na nzela te so za bande côté preuve à l'appui ya liboso yangwana mabale belé lelo ekufi motu trenga bato wana na kala so aux éducation na ndako te aux une école te OK aux éducation na église mais lelo soki otindi mwasi na église nzambe eza lokolo ipamboe oyo basata balobi ipamboe mboke panzani OK vérité so lelo otindi mwasi na église eza lokolo panzi mboka wana za mobali na vite mama papa moto asaboti na mwasi ne 5 bana so za mobali na vite bakobota na ete boni lokuta bo hein boni lokuta boy c'est dire ngo ko mobangisa biso moni netinga na décida na vie nanga na yebisa pena mwasi na bi mama nga okozo ata ba mbondo te na ndako beta na yo ndenge olingi prier ndenge yo lingi na pekisi te mebe église to ko mobanga ndeza boyo kenda église te na ndenge otangi obitango obeleli bakoko obeli kimpavita obeli kimbangu même église kimbangisi ko etondi marabato batika wana te kimbangisi te mama kimbangisi ezaka ba religion nde ba religieuse nyonso ezawa donc ndenge ka moko oyo basanga mai nkamba te mama wana mai te mai wana ezaka na puissance pena ya solo tango pena ye moko mvuluzi azalaka elo mai wana ekomika mai ka nyonso oyoki posa kosokola oza mulungi eza pe na basakata na tobenga ngo ebie eza basakata kutu a puissance kutu koleka wana eza so na puissance mai muto ko utaka ndako na bandoki bakoma okesokola ngo wana mai yoko kontelenga mai wana seri ye moko oza ozwa ba dollar te ataka ba dollar na poche te o alata veste te o azana griffe mutuka te range vert te seri ye moko azaki sadiso zangi ndoke osimba mai wana te lelo te mama to mai wana mai yo lobi ke pouvoir éthique alaka yo lelo zabuye po bakoko na yo bazalaki ezo continue lelo so yo za te mwana wa ko continue mais wana peza continuité mais bakotsanga na politique te bakotsanga na politique te pour pouvoir po yo kana ebala na politique te yango na lobaka na ba koko na nga bafumu bazawa ba noko na nga bafumu na bi bokotaka makamba politique te fuma kota politique te eloko nyonso so sangisi yango neti métier nyonso a pouvoir a bokoko po église ya kimbangisi église ya bokoko so tango ozwa ngobo balisi yango neti na makamba politique esili pouvoir nyonso na mai uoso ngata bakoko na nga batikeli nga pouvoir ya kosalisa bato obikisa milimo ya bato bayebisanga teke fumutile lobi oke sa politique jamais masala ngote yango na lobi na bi mapa ya nkamba wana kuto totikwa moleka no na lisolo mosusu po wana eza lokwa ke bobolo oyo ka mulunge na yo na bamboka kuna ozio longoli chemise okesuka tomona bato mosusu baza mai ezaka na pouvoir basaka na ngote so za ndoki okwe wana pe na hotelema te tomona bato mboka ebele basama mabe pe malamu bakenda pe basokola ngo esa bango pe rien mais série yeme yazalaki tika mais na mboka ba mama nanga yana mai moko batia courant na katikati ya mai mai moko boza lokwa lizibe ezaka monene lokwa ya nkamba bongo batia courant na kati mama vérité nzambe aza solo basakata nyonso basakata bazolananga partout dans le monde boyebi mai wana na mboko nsema mfuni na mokila boyebi yango koma mai yango nini mai wana nga mai pena bokoko na biso batia courant mama mai wana so zaki ndoki zaki mutu asokola na mai wana mutakala te so sokoli mutaka nyoke kuswa yo so utu zana mobali na yo jamais okokende mbamo na mai wana te soki okotika na mai wana okotikala mais nkambo okobeta na mobali pe okegbo donc yoko konte yango te osa publicité ya basakata po bato bakendaka kozwa mai kuna mama
naze kolongo wana ifo na sala fier ngana kama bandeko yo aza muluba bandeko baluba kutu na tsa bango te po bango bayebaka coutume na biso nyonso na Congo bango ba premier na tsa na baluba te nete kolo mususu awa yo za na yo mu Congo me okomi mutu moko boye okomo yo kasoni kolobe kombo ekolo na bino okomo yo kasoni koloba munongo na bino mboka mama ngaza fier ngaza complexité poti bato bayebanga eza pona ekolo wana so yango pete na koyebana pe boye te mais ce qu'on a volé na TV mon amboka te omoni ngai unokwana donc te buzoba avant tous os témoignages Jami Balé babung si absongo déjà na régie fumutile yebisa biso ni ba yebisa biso no biso to yeba ba merveille ni eza na mboka na bandundu parce que ça muta bandundu toyoka ba maya kasai mai ndombe ils avaient bandundu oui ça na bandundu tout ça en général mais lelo comment na mai ndombe maya kwilu maya kwangu expliquez biso nanu ba merveille eza na kati ya bandundu en général bon mai ya bandundu ya kwilu eloko nga na yebi nzambe ya pambola kwilu apambola bango na kotanga classe bayama yele mingi nzambe apesa bango don ya kotanga classe na don ya bozwi bon sikoyo biso richesse na biso neti na lac mai ndombe toza na ngubu na mai na biso ngubu bangubu babenga l'hippopotame na monene wana toza na ye na mai toza na ngando toana bambisi oye na zamba na biso po biso toana forêt équatoriale basaka tape forêt équatoriale oyo kaka eza mboka basaka na bakenda mangai na mona okenda mangai bon OK lokolo okenda mangai azali mboka bangoli mangai bamboka bangoli badinga baboma banani nani mangai ana face na biso te mangai ana ela bayanzi koto po biso basaka toana ela Brazzaville mangai donc biso na toza neti ngambo na ngambo bango na forêt équatoriale te forêt équatoriale eza na el na biso na ngambo na biso o comprendre biso bamboka na biso nyonso eza na ba forêt équatoriale yango toza na richesse ya ngubu toza na richesse ya ngando toza na mbisi toza na banyama yango mona keno ata bato babosana bokoko awa azolela social eza te na mboka nzala eza te na village balela yango te mpo na nini toza na biloko na bile ebele po a partir nini toyebi bokoko bino tellement bokoko ekima bino de atongo po mona pasi ya banzala mboko ezala na bokoko balelaka nzala te ya solo bobana owelela lipa mongo 3 personnes yo so mona mutu mwa mboka pena azwi interview abengi ba journaliste biso koto tozo nyokwama biso so toleli école vérité tonzela yelo tolelaka yango wana tolelaka école soit nzela esili hôpital to wana makasa na biso to wana makasa neti nga banda babotanga so na lobi eloko bato aboya meza ya solo mama nakobuka lokuta te partout mokili mobimba ezolanda biso mwasi na nga aza kinoise mwana kisasa nga na wuti na mboka bananga na botama na matata banini banini babenga ngo nini pese wana bato batala bakilo nana na matango te na mboka botala ezate biso na mboka bananga na botama nana mela pe na kisa mondele te preuve à l'appui 2 jours oyo na wuti oyo kalibumu pasi makasi bakoko bayebisa kote koyoka libumu te wana pe na ndenga bonzoto koko koyebisanga so likambo eza molili libumu pasi moko na vandi na beta mwa lisolo ata 2 minutes eza témoignage nano liboso epa na nga moko libumu esalinga pasi tititititi na moni ke vi nange suki na mobanga na bi oyo eza bataki oyo yaba talaka biso bato ya makambo so obeli bapense ekomi ebele na bi oyo ozala bato na bikisa maladi donc baretour bien ndeni na bi rien na bakamarade ya badokter mwe natanga bakomba bopitala mine na mboko bakamarade na nga abengisi mibale baye ta baye
batenga appareil mona libumu awa abi lo tomoni awa tomoni na kati na yo mitsopo elingami abi elingami babi elingami madame nanga tellement ye aza kinoise abangi habité il faut que basa ile opération na lobby lisese mona bi mama ba koko na biso ta baboti biso na mboka na ndimite koko mo asa tsambeli opération lo bande peut-être ya lelo o ba mo ya na bango kisasa mais akala pour ça l'opération tant exacté ce qui passe a omelaka makasa na maladie sili nga na ko linga te na ko avocat du diable hôpital na boy hôpital te na ennemi na ngote mais na ndimite nga ba ketanga poto te nazo tourner kana mabili nazo tourner na tongo nazu courage bameninga na komi hôpital ya monene ya mboko oyo batalinga bamoni le même kane bango balobaki abifumu toyebi te mais na minute onde tozomona yo il faut tosala opération si tosala opération te mitsopo ekokatana okokufa natali kuro natali na se abing musakata akpolo bose be jamais sata kufa na mboka batu te libumu do comment bloquer ngana estomac na bi ngana kufi tana lalika na buto bakoko na bi babi cha papa bima na bimi libanda moi sabi okia pe na dizela zwa o mama vérité nazolo bango so ezalaki na salelaki mutu ako témoigner pour témoigner eze pa na nga moko eza na valeur te mais ce qui ezalaki ya mutu anga témoigner bonga botala menga mona opesa témoignage moi si nanga pe témoignage na zui mabele wana ya biso mboka na biso na tie na mai na zui matiti mo ezala na ezala couleur neti moi jaune na tuti papa na zui na tie na mai na zui lisusu sui nini ikasa ngwana bobenga awa lemba hein mais mutu asala ngote po ayebite solution na sala ye nazwi na sangisa ngo 2009 mama na tie na mai na pesa ngo lelo mama na meli yango 6h na meli na pokwa lobi liso na meli yango liso na 6h na yo mela liso na pokwa michoko zongi normal menga ozo sa émission na ngati na bengi bango baye batali babi to moni loko te olimisi maladi bende na bite na sali bona sali na zupe client ga yimo docteur pe azaka na kangwana on comprendre ye mo pe e dérangeaka pe neve na yi na bokoko liso ta a telemi a reconnaître abi na bi o sa témoignage te abi esa nga soni po nga bona traitaka na bite ta yo bigi ne loko na songa na bika ke panona na droit pe na wo témoigner na tiki na nga place na ki omona na bite maladie mususu zo kufa na mboko yo eza manquement d'imprudence eza maladie mususu munga ngako salisa ngote munga ngasa sa maladie mingi so eza ndenga nzambe bo so eza maladie ya molili akoka ngote neti ngani ti kanga na uto zana ngwana eza lokwa ku préparer OK po parce que so eza na neti ku sans préparer te neti mamboko batute atande na melai kisa bokoko wana te donc il est compliqué ngaka il faut ba sa opération pour ba bongisa mitsopo maintenant na koti na bokoko na libela ekimi place na yiko mona na bite tozonga na bokoko tozonga pena na bokoko lelo soke Nigeria na biso to ndenge mo te mais biso toza pays le plus riche mais toi ne lokote mais puissance biso toza na ngona richesse biso toza na ngo so ba pesa ki yango ba pays moso bona éviter engeza premier na monde so ke neti ba mboka lokwa ba Nigeria bazana jour na bango oyo ba doraka ba ancêtre na bango so ke na ba Inde ezali ba Cameroun kutu ba mboko toza na bango pembeni ya bazana mais pourquoi biso na kisasa ezate pona nini bato ba yena biloko wana surtout loge nde mutu amemi biso na mabe ba passer bato ba yena ba loge ba journaliste ba yena ba loge ba joueur ba yena ba loge ba musicien ba yena ba loge yango zo mona liwe komi okovana kana mutu lelo bosoli na ega lelo okoma ndako ba bengi mutu wana kufi tala na mboka bato azo beta 125 ans neti nde koko nanga mwasi asalaka 125 ans mais bino apo ko kisata 50 ans na pasi lo baso tambola ki bien obanga nzambe tala na mboka mutu azo kota toilette makolongulu azo zo infection te boso sola
bososola mais awa hygiène eza ozozwa bavaccin ndenge na ndenge ozozwa baantibiotique ndenge na ndenge mais yo mekata et même jo bimata libanda na ngawa so ozwa microbe te mais biso na mboka moto awanyata ti na banie ya ngombe na makolo mais otala epe aza maladi te tala lelo faiblesse sexuelle nde etondaki sasa mobimba kai fo botuna ngai eyaka ndenge nini faiblesse sexuelle basi so otali na mboka na biso na oyaka ndeni mpo nde toomona yo obikisa bafaiblesse sexuelle infection ozobikisa basi babotaka te bazobota AVC mpe osali obikisa AVC te nasala yango me ezaka mosala makasi nakimaka yango mpo mbongo malonga bapesaka nga te na yango nakimelaka na ngambo nasalaka ba AVC wana nasalaka na neti donc opesinga ntango natanga bamaladi oyo tokotaka na kote ya bato nalingi tokota bamaladi oyo osala mpo toyeba spécialité na yo ya bamaladi maladi nini eza interdit mpa na oyo obikisaka te mpo tozwa témoignage ya fille moko azotedi nalobela maladi mbala moko bien tokota nano nateya nano bato bacomprendreteya bato ebongo tolobela bon nateya nano bato c'est-à-dire omoni mama tokota nano na faiblesse sexuelle na expliquer yo ndenge eyaka na mboka so mibali toza 10 nayebi te mais oyo bakoza na faiblesse sexuelle bakoleka mibale te wana pena eza solo bakoleka mibale te na pasi pemba mosusu mpe bakozala pe te te me biso tovivre na makasa na bokoko tozwa ngo wapi tolia bilialia pe te lokwa bino tolia bino awa eyaka ndeni biloko ya formole ozo comprendre epesaka faiblesse sexuelle oye kozwa maladie ya diabète ya sucre epesa faiblesse sexuelle oye kozwa lisusu bimelamela amoni matanga wisi libanda tui ameli po akomaka makasi kisi mobima komo nango boma mama est-ce eza normal ya normal te kisi wana moto wana azotekela na mesa asi asala yango peut-être ba une semaine mai wana epoli na kati o comprendre mai ebebi so eloko abongo ntango ezomela yango bo nzoto na biso mpe ezalaka na kiyungulu moko te na kati ekofiltre bamai wana asali te etikala kote mosusu mai ya bien ekita te nyonso ekeka na libongo yango bimelamela omona bamama batangwisa bakisi wana misusu deja mai nango esi epola na kati esi ebeba nga nasala kisi le même jour moto aye nazosala ye moko azomona sikoyo yango eyaka pati ya bimelamela ya bakisi ya nzela eyaka na malade ya diabete eyaka na biloko ya format tozolela misusu eyaka atokoti na spiritualité faiblesse sexuelle mosusu ayaka bizwazwa ya basi moto mosusu ta basi nde bazangisa sebele ya kolinga kaka azwaka basi ya bato bon mibali tokeseni eza mobali mosusu asa bebisa mwasi ne nzoto yo pe oyebi te so mobali akusheka na ye mobali ana kotelema lisusu te misusu eyaka na basi basi ya bato misusu eyaka na loge on comprendre siko tokoti na spiritualité nde biloko yango ezalaka misusu eyaka na basi ya bato wana totiki na ndenge ya moi towuti otanga baforme banini tokoti siko na libulu nango mosusu basi ya bato mosusu bakisi osingisi impact sacrifice eza te bazwi nini na yo wana ekei etikala te po etika mpo obota ekei tala la plupart bapatron soki babi bamema ye na bokoko basalisa bika ata bakimaka moto aza maladi oyo azi innocent ya maladi ata bamemi na potopoto akokende mpo abika mais so omoni moto amikimeli de ya maladi ye moko ayebi yango ozomona faiblesse sexuelle eyaka bato baobima na basi ya bato bato bakokota bakisi bato biloko ya format tozolia mpe na maladi ya diabete ya sucre yango mpe provokaka eloko wana yango ozomona lelo mboka mobimba bato bakomi na bafaiblesse sexuelle mpe mosusu omoni surtout éjaculation précoce eyaka point éjaculation précoce ke mai ezobima moke ebima moke eza na effet te puis mbango
kasi nyonso wana totiango kana en général eyaka parti ya bamaladi yango tokuti totanga neti ya bafaiblesse sexuelle wana yango ekreaka bamai me mai azalaka mwa danger na ndenge nini mai la plupart misusu ezalaka na bakisi nde tozoloba misusu eza bafamille mpe babebisa motu mokongo po abota te na mai mwa masolo na eza mwa lourd mpo misusu eza mpe ya famille babebisaka misusu eza kisi mpo moto dans le vide ka boye omela likolo ya mwasi te do eza makambo familial ya mai eza makambo ya famille. Ok. Tozwa témoignage à moi si oyo azo témoigner ndenge mfumu abikisi ye bakisi ya bokoko ebikisi ye totala ndenge ayaki et puis tokotala ndenge nini akomaki tozongi na régie bandeko balandi tozwa image wana bon tozongi après ye et pas fumutile parce que babokele nga malade mbana nanga bokele nga malade atindele nga kake 4 fois donc azana souci na kufa mais tellement tolande fumutile tomoni tozwi numéro na ye tobengi ye toeti na ndako fumutile a traité ngai nakomi bien donc avant que toi traité ngai ba témoignage eza ba image pe bomona mobile na kuta ndo nzima te abia bakaba bokoko boyeboye toke na hôpital na koti scanner eloko moko emona na scanner te nyonso normal bakuir chevelure nanga normal nyonso normal mais malade ezalaki ya molili nzamba sali grâce na ye à travers maelo apesa fumutile a traité nga nakomi bien donc mutu kute pasuka e katikati nakoma paralysé côté moko lisu pe bebaki na nomone sute na ba rayon wana ya kaki côté ngati na kati ya lisu mais la le traitement langa lisu kutu nakomona donc nakomi bien mutu pezongi normal les aika ko so comme ba 0 heure na olala te biloko wana ye lisusu donc il faut na lela batianga ba glace na minute batianga so ba glace na mutu te nakoma très bien naza bien yango soki o ayebi aza malade ya molili abanga te aya fumutila za aya azwa traitement za ya makasi vraiment ponga mona nde na temba o bayebi nazala na lingwala bayebi que non na uti na liwa vraiment na bele malade makasi mbana na aza na besoin à éliminer nga mais azu déjà échec moni lisu na nga au à droite et bando mona te botala kuba ndenge salaki na donc elongi kabana kati kandi bomona lisu kufaki koto nyonso nazale paralysé mais bokoko eza a traité nga vraiment partout na kineza eka okufa libulu no ngo to monde déjà boye ba bele mais atina ba église mais a traité nga na zilobiko donc to nzima bokoko eza liso na ndo mona te mais na komomona liso na ngango na komomona très bien ya ngwana na bengi bino boya amusakata uti mboka ani kinwa te ayebi pe kisasa te ayeka pona juste kobikisa ba malade ya mulili o ebatama ata wapi abikisa ngo ya ngwana boya ebele eke batindelo kake obika te menzambe na bolingo na ngai na. En tout cas merci beaucoup to tukolanda témoignage à mwana mwasi oyo boki ndenge alobi mbanda na ya bwakelaki kake balu babenga ka sonda abwakeli kake aye awa bomondenga akomaki alandi traitement na ndenge akomi bien fumu toyoka ke balavaka bafi po wana eza makama bombanda bombanda toyebi te nani abotola ya moninga mobali mais eza kaka bombanda siko oyebisa biso à part bamalade obikisa fumu olavaka mpe bafi opesaka bafi chance opesaka bango lupemba okatila ya bafi bakanga mibali na kisi opesaka kisi ya succès opesaka bakisi boni à part ki docteur na yo ya kobikisa bongo oyo opesaka. Bon, merci maman. Bafi ezate ko sokola ezopeze nga makasi. C'est-à-dire to loba ke non ezana cadre ka ya lisalisi. Donc nazo salisa bango po si na lobi ko tozo laver bango et bimi lo mon fétiche. On comprendre? Na sa fétiche te na sa bokoko ya makasi sans condition. Eza omoni mwasi nzambe asala mwasi na mobali
il faut babota nzambe asala te to ya kotika ka baninga il faut mutu nyonso azala bien azama mbongo na ye azana vie bien bana ne batanga bien ye pe abota sa vie nde mutu nyonso asalaka mais soki mutu lelo ka baninga moko azotamba na ba camarades 5 6 ka bango bazwa mibali ya bien ye azwa kiloko te il faut totala nano elo walibosi il faut totake côté ya mari de nuit po ya bloka kalingi mobala moya ya kate ya mibale nano natali etamboli parcours yo sali ezan basi mosusu akozala neti ba jeune fille azaka ye moko bandeko bolandanga bien po nga naza moteyi munene koleka ba prophète c'est-à-dire ezali na jeune fille moko aza mibali 15 na 15 wana ya soutien na kati azali ya sous-vêtement azali ya suki na bango ya milayi wana kabelo azali ya manzaka pe azali asi atia bango na programme bon na mibali nyonso ya sali parcours na bango soit que kuta na mibali wana nyonso tous les catégories za na kati banganga baza bato akisi bazali nyonso bana kati bon soit akutani neti na pool ya muto ya pharmacien yazo luka siko kotia kozwa chance soit akutani na fia bom akomele chance te akoyibele lupemba so tanga bendele lupemba il faut sosola na parcours na ndenge otamboli so tanga okene église ba pasteur babi te muto azosala ba je wana eza batata mwasi nona batata leki na yo bon avant bakotana bango babi bamona kese bamona te na etamboli nonde otambolaki pona ni balobela yango te batusu baloba ba pasteur te balobaka te ba pasteur religion a pasteur na kisasa wana ebisa yo ezaka nini iya kolobaka ozana étoile bakanga étoile soit nazo mona libala poto eloko nga mona bango lokutani nga mona vanda na sala eloko ana analyse nga moko bon jamais banda mokile banda to mona pasteur atei une église na ye abi nazo mona mobali moko azo wita na plateau de batike soit na matadi ya kobala yo na mona te do na mona gate na mona te no passer moi bina c'est na zuo révélation pe na mona mobali moko asa makala na zamba awa obe aza péché na yinkola zo ya kobala yo jamais bango kaka parole na bango ezaka mobali ya poto tande botulisi basé na l'église na bino tande botulisi bana bato talande lokwa bango pe mayele ezate basi ba longola bango mayele na ndenga molili tande botuli moi si pe awumela te ménopause to ezuyo po buzo bano moko po so mutu pena pesa ba révélation bien mobali ponanga te ponanga poto mobali aza partout il faut pesa pena bato ba révélation bité na mona mobali moko bo omoni na ba Congo na likolo mbanzangu na ba village natal wana na mobali moko wana ye musani ata mitambo ya banyama ayo aso ya obala yo na to mona ngote to mona ka uzana ba chance obala poto azoya wana uta bokosaka si bopesa mabala combien ke boye tsanga bopesa mabala combien bosi bobota pe combien lelo bomo kata basi abato ba poil tina bi église ya ona lobai na bi bango banganga nyonso akala toza oluka bango ba passer lelo ba komo panza ba foyer ya bato ba passer lelo ba memi mboko ti ozomona detolela ba konza mboka baza bien boli misamba ndeko na bomona na mabete ngana peser na salle analyse bato ba memeli biso passe za basala na nzambe oyo ya lukuta ya banganga oyo po parce que zwa ke passer zoloba na mutu abike bakangi étoile bandeko na fongola bino nzoto nde tozaka na nzoto awa tozana musuni na mulimo étoile ezaka na kati ya mulimo mutu alongola kango ezaka ye moko nzambe sokufi vérité bayiba ba d'étoile oko yiba yo somona couleur étoile ndoki na ebisa yo ndoki ablokaka mutu ndoki akoboma yo abebisi misala na yo étoile mutu ata ndoki abloqué yo yango nde bapase balobaka so nzambe alobi 15h ya mercredi ozozwa mbongo mutu akokanga ngo azate c'est-à-dire bazwaka ngo te ou bien azwa libala te bablokaka ngo te tant na ye nanu ekoki te o comprendre tant na ye nanu ekoki te soit ye mongo parcours na ye asalaki yango mabe mais eza te moto abloqué yango vérité étoile eza lumière nde lumière ezopela na contredit te mais nazoloba nde mpo bango bafinga bokoko ntango yo obotami na bokoko mpo pasa abotami Bible nde bateya wana yo ndimaka Bible te
Bible moto asali yango eza moto nga na ndima nzambe na ndima Bible neti na ndeni. Mais ça maloba nzambe na. Maloba na akomaki yango nzambe be moto. Kasi yo yisanga. Mais nzambe alobi na sali moto na image nanga. To ça image nzambe. To ça ba demi-dieu non? Nabi nzambe na Bible bazé sika mokote. Bible okozwa pe otumba yango pe sali lokote mais nzambe yo kotumba nzambe. Moto asali Bible saka moto bato basangisi mayele basali Bible. Non pesi mayele wa. Mais biso batuti. Nzambe te biso bato to zongi na makanisa nzambe to pesi yo ye na likanisi na ona tie ye pe ye na likanisi na ye atie yango bimisi Bible donc bino bokanisa Bible nde nzambe mutasala nzambe pesi so nzambe asala yango bato ate ba pasola ba papier na ba teka yango ba nguba na nzela ndeni donc eza masolo musunde konanga mais pona nini yozo mona mabe soki musicien chrétien to pasteur ba benga Yesu oza yaya nanga oza papa nanga oza nyoso po nanga mama likambwana siko mutu akufela aloba aza le père des orphelins siko mutu akufela yo eloko wana yo yokango te mabe yo mona wapi soki ba bengi Yesu aza papa ya orphelin aza yaya nanga aza koma nyoso nanga banzimbo wana. Oui, Yesu nzambe aza tata ya orphelin nga nazo orphelin ngane naza boso musicien yebi bongo yozo mona ngo mabe po la te musicien yembaka te ke bongo izande basana nzambe nde bato amemi bato na kanga wana ya lokuta wana c'est-à-dire nzambe azaka camarade ya mutu te vérité nzambe aza camarade ya mutu te ngana mona na kisasa wa muninga malamu Yesu camarade mala tala yo passé au sa ngo bongo jour eza po nzambe ngo asala liso bakanda ndenge aza osana tankala wana te azo sabino mama solo mutu apeso pemba tata na yo kobenge muninga na tata kaka o aboti ozo banga yikutu ozo banga so a prometté au moins loko mo boye o mona o mo banga na luka boye bakanga nga boye mais nzambe obenga ye muninga mutu apeso pemba bato nyoso baloba makambo na place boza atande baloba nzambe alimisa bino menga alobi nzambe alimisa bino taboma bino place boza oh amena ya solo ngana ko loba na mutu nzambe alimisa ye mutu obenga nzambe muninga nzambe ko limisa bango te batu nyoso basakana yo po yo pesa bango pema ko limisa te batu aloba nzambe ali akol epa na nga limisa te apinir nde bino to monaki Werason ayaki awa en tout cas awa ezalaki tombe bato bakasa kutu concert ezobeta maparfumu awa Werason ayaki ndenge nayeba ayaki kosala nini opesa be bamusicien mupemba chance opesa bango succès visite ya Wera ezalaki nini awa mama donc uli yokende Wera kiti kisesu esenga pasi esenga pasi makasi bino bozwaka masolo yango wapi Werason aza artiste monene na mboka na biso nga kuna aza na bafoto na kotia yango Francine bongiselanga bafoto bato bamona po bon na kana kati ya bureau oyo tomonaki yango epanzanaki ezalaki eloko moko ya pasi te na koloba yango pe te mais tellement yo lobeli ngango na ko expliquer bato po bakokanisa yango mpe na neti na ndenge ya mabe mais eza na ndenge ya mabe te bandeko nazoyesa bino totika bablage oyo tozosala oyo bato basalaka part tolobaka ya vérité omoni nga na bamusicien musicien oyo nga nalingaka lokola Werason azalaka te ya mibale Bikington to nalingaka bango mpo musique eza choix ya mutu eza lokola ndenge binzambi nzambe ezali mutu ya mutu aza na église ne akotaka c'est-à-dire Wera aza noko na nga propre towuti mboka moko na ye omoni nde toza boye lelo fumu aza na valeur awa te na ndenge nini biso moko tomipesaka valeur te tozokota tozokende bapolitique olandaka bapoliticien kosalaka bamakambo moko ndenge na ndenge koloba biloba na batv mais na kala fumu azalaka après chef de l'état c'est chef coutumier omoni Wera aza parmi ba musicien ndenga na sa epa na nga
parmi les musiciens oyo baza mitema malamu wera premier wera ye pa nanga na ndenge ya mabete nga muna bengi ye na telefone abi noko banana komaki na zawa me mboka na biso ezaka na besoin na yo bamama mosusu banda babotama ti lelo bayokaka banzembo na yo nanu bamona yo te wana na basaka tata na kendaki bayokaka kaka yo awera bayokaka bino me nanu bamona yo te so na lia neti nyongo po nga na basaka tata naza lokwa demi die na bango na minute oyo naza lokwa demi die na bango mot d'ordre na nga na basaka te ifo likambo esalama baleleli nga babi te fumu pardon yo soki okiti sala effort olukela biso noko na biso osula na ye po memela biso ye awa tanga pe na komi na kini naza bato nanga bandeko nanga bafonde banoko buka na benga babaze nanga ndenge ezalaka na tuni bango abite tozwi limero na benga noko te ngai noko na yo fumutile boy na boy ye pe ayokaka ngai wera son ndeko na nga wera son asalelaki wera na ye te mama ezolekela nga moko nde navandi so navandi boye ti naomona yango lowa ndoto me eza ya solo en tout cas vraiment aza pena mwasi na ye pena ma paster eza pena solo vérité nasala yango te mpona te naboyi bapaster te naboyi bapaster non naboyi bapaster te nalobi nabi ya bien bazali ya mabe baza mais ya mabe baleki ebele banganga na nyonso bazalaki na ntango ya kala wana ya bien mpe baza neloko nyonso lokuta etambolaka mama na navandi na mapata te mama na biso ya paster mais moke navandi na mobali na ye mama atiki kiwera aye ti tosolola napesa message ya mboka na biso mama soki bamusicien mosusu ya nini o fumu yo yakawa oyo alolendo oyo mama wera aza grand bolimbisa nga bandeko ebeye bawolo bafuma amosa publicité ya wera mama nde moto asengi na betele po aye koluka eloko epa na nga te aye kozwa ni eloko wera azaka deya na obino fumboza me wera beti zeniti te abeti bersi te bani le zeniti awera masolo ana tosolana te tosolango na bemission asimi eza mokando wa nzambe nde ekanela po esala mabongo po so nzambe atia loboko anga betango donc yango ayaki na ayaki opesa message me ayaki te na ndenge moko ya mabe me eloko na lobi en tout cas na namona musicien ya motema bongo te ya motema malamu ya bongo te pa na nga emarke nga na bengi ntina mboka na biso na ntina bafoto aya pena tovandi tosoli tozwi ntambola napesi message ayoki nga mais so eza bastar mosuni surtout nga nde nawuti mboka bamona yo yaka po baolanaka baprêtre na bango bapesa nga mbongo nini nga kopesa neti wera ana mbongo te wera ye ni transport napesi eloko te ni eloko napesi ate eloko te azolanda nga ayeti epai ya ngai fumutile tosola napesa message ya bapeuple wera azaka susi na bato noko nayebi te place ozali nzambe apambola yo vraiment na acte oyaki epa na ngai nazwi natindi basala te ningani nayebi te soki bamusicien neti ya kisaso mama ndenge oyebeli bango seye koyepa na nga na mbongo na opesa bango mais wera ye napesi ata 1000 francs te mama aye kotala nga ye te totia bakisi te nga nasimba kisi te wera asimbaka bakisi te naosala te oubien naza porte parole na ye oubien yo nde moto opose nga question so opozaka nga yango te to nga tolobela yango mpe te mais na nga na témoigne nga moko apati ya mboka na nga yango ayaki tozwi tokangi bafoto totindi bato mpo eza comme preuve na mboka na biso ke nakutani na demande na bango basengelaki nga mais eza te ke non ayaki oyo mpo na boye te en tout cas tozonga na biso na kati ya makambo tobandaki koloba sur guérison donc toyeba spécialité na oyo eza nini bato baza na baproblème ebele baotala biso na bapoto
baproblème bato babela maladi kaka na Kinshasa te tomona bato mosusu awuti ya mosusu poto aye Kinshasa kaka mpo aluka lombiko ndenge bato bandeki kolanda na mboka bato mosusu bayaka mpe apo ayebi ke nazonga na source mokoko okoyebisa ngai na bato baotala biso spécialité na oyo eza nini maladi nini oyo mpena oyo obikisaka bon so nasalisaka bamaladi ebele me maladi nga nasalisaka ngo na babokoko eza ndeko oza na poto mpo na bato ya poto tala peut-être kaka yo moto ya poto ozolanda nga peut-être yo nano okutani na libaku na nga te me na minute oyo ozwi deya chance wana nasalisaka bamaladi ebele na bokoko nde boloba me ngai naza na poto naobika ndenge nini lokuta ndoki aza na village na opesa exemple ndoki aza na village azolongwa na butu ake mpe aloki moto aza na États-Unis mpe azongi na ntongo etani te c'est-à-dire yo moto ozobela oza mondele te oza congolais moto luna bakunda ngo na mboka bakoko kombo no eza bakoko pourquoi pas obika pete donc witi awa kuna okende koluka meza mboka na te mboka no nde eza awa mabela bakoko na yo obika te neti na ndeni nasalisa bamaladi ebele eza ni condition ni ekila ni soko olingi obota kofuta autant faiblesse sexuelle autant mama liboma nabikisaka autant boboya vese olobi ezaka mosala nini mbongo ezaka te natanga na maladi comme ça opesa bato inspiration AVC balimisanga mpo bato mosusu oloba me atangi bamaladi AVC te naya kosola na bino na nsima na oexplike bino bakopesa nga mwa raison nga naza nango maladi ya liboso oyo nga nazosalisa mpo naza baspécialiste nango bon maladi nyonso nazotanga oyo ekota molili nga nasalaka bamaladi ezaka na molili maladi nga nazosalisa bato ezaka oyo bandoki motema mabe bakanga bato nalongolaka na bokoko kaka ya liboso na bandi maladi ya diabete nazosalisa yango nazosalisa lisusu maladi ya prostate nazosalisa yango nazosalisa maladi ya myome nazosalisa nyoka nkao nazosalisa maladi ya liboma nazosalisa mwana akweyaka maladi ya ndeke epilepsie nazosalisa yango nazosalisa maladi ya nyoka nkao nyoka netambolaka na libumu wana so eza mwe mwasi akanga zemi te nazosalisa yango nazosalisa lisusu baregle oyo ebimaka ebele avant ebima ezosala mpasi makasi oyo bobenga regle douloureuse nasalisaka yango nazosalisa lisusu mokongo pasi lelo bato ebele bakanisaka mokongo pasi eza hémorroïde oui c'est normal hémorroïde mpe ezali esala mpe mokongo pasi mais mokongo pasi mpena maladi mpena ezalaka mpo bando bandi komela bakisi hémorroïde esili te poani se ezali ya maladi mosusu so zwi omoni biso bato tozalaka na kati ya mokuwa na biso towana masinga moko eza na kati boye ezalaka pembe bon so zwi ata mokuwa soso obuki yango boye omona masinga yango wana soso esinga wana ezwi problème coupure yango nde provokaka maladi wana mokongo wana okapa mokongo pasi mpena makasi nazosalisa yango mokongo pasi mosusu eyaka mpe na hémorroïde naosalisa mpe makulu pasi neti bato batambola na difficulté bato wana nazosalisa yango nazosalisa lisusu omoni bato soyo avandi bazoka neti makolo neti biloko ecubacuba nazosalisa mpe maladi wana nazosalisa tension oyo ekitaka oyo mpe emataka nazosalisa yango nazosalisa lisusu faiblesse sexuelle nazosalisa yango nazosalisa maladi ya mpese esprit ya bamari de nuit mpe femme de nuit so oza na esprit wana mwe makambo etambola bien eza te so oza mwasi okozwa mobali te soit okobota mpe te so oza mobali mwe ozwa mosala mpe eza te okozwa mosala boye elobilobi mosala ekufi to balongoli yo donc bana kozwa baproblème ebele maladi ya mari de nuit ou bien femme de nuit nazosalisa yango nazosalisa lisusu maladi ya prostate natangaki déjà prostate natangi misu te misu kisi nango awa esilaki
nazosalisa maladi ya miso te nazosalisa maladi ya mutu pasi mpe nazomona neti ke no so ovandi boye neti bangonga ezobeta pena na mutu ozosanti mpe na mutu pasi makasi nazosalisa yango nazosalisa maladi ya estomac nazosalisa maladi ya oke nazosalisa lisu cataracte oyo ebimela moto na lisu wana nazosalisa libumu pasi mpo nga moko témoignage nazalaki deya na libumu pasi esili nazosalisa mpe libumu pasi makasi nazosalisa mwasi abotaka te nasi nalobi mwasi abotaka te mpe ata kobota kobota na sala yango kobota eza baproblème ebele mwasi mosusu azobota te eza baréalité nayebi te so etan ekozala na explike bato mwa moke explike biso papa eza mamtolo mwasi so azobota te eza géographie ya monene eza na mwasi mosusu banda babota ye aza mpuo nde nini mpuo wana eza pena mwasi abotaka te pena nzambe asasala ye pena akotikala kobota te bazali bon eza na basi mosusu a partir ya myome ekomplikaka mabota a partir ya nyoka nkao ekomplikaka mabota mwasi bakata batrompe te aobota te eza na mwasi mosusu kindoki ya famille eza na mwasi mosusu mobali aza na ye aza moto abakisi eza na mwasi mosusu na a partir ya libala moni nde bango balinga bonheur na kini po kisasa eza mboka elinga lokumu amoni Serge Getride awuti obala batie bamituka bafleur ye mpe abi akoma mpe bongo mais ye famille na ye na oyo ya yo eza ndenge moko te jour na yo ya bakado jo babebisaka mwasi yango wana tala la plupart basi oyo bazobota te soki toza basi baza 100 nona 9 oyo babota te wana so olandi oyo baza na baalliance na maboko kasi ifo bososolaka bozobota te mpona nini jour ya bakado te tata mosusu aza pharmacien to moto ya maikari azoya wana opeselo kado ye aza na bana ne babala te babota te so ntango tata bongo azoya kotikelo kado so aza tata oyo aza na misala mabe ntango apesi yo kado aza lokwa asombi yo deja te mpo kindoki na bino ya kisasa ekipaka te mais ya biso ya village ekipaka mpo nabwakela moto maladi oyo bia nazwa mabota na ifo naza famille na ye mais bino voisin kosasocie mpe na famille na ye bandoki jamais nde basala ata balobaka mwenge dira lelo mbano jamais yo oza famille na moto te olia moto ndeni mais awa no oza famille te baliaka ekipe te zwake voisin alia mwana voisin azokanga mwana ya voisin bachance na kobota eza normal te eza normal te yango ozomona ke non baproblème ekoteli bino ebele na kota kobota jour na bakado na bino jour babebisaka bino mpo obali ozwi photo ta publié partout au monde développé mpo boyebi bakoko te botuna biso toyebisa bino me ndoki mosusu ntango otala baluki basacrifice ne aluki eza te atalika yo moto osema okabi bandoki na bato ya science azwi ya photo na télécharger abloqué outi osala libala opiblie okopiblie yango pani oboti mwana no ya kitoko nzambe apesi yo nzambe amawa apesi yo mwana ozopiblie mwana eza ozoteka mwana mwasi so azobota te mingi ezoya surtout na makambo ya libala na mboka mpo soki outi obala donc avant osala libala ifo obotana na mwasi mais bino aboyelinga yango te eza ebima kosente te mais lelo libala ekoma motema mabe tellement bato ya kisasa balingi konvie mbongo balingi bakoma na bandako ya chere bamituka chere c'est-à-dire yango ozomona ke no lelo bango besprit wana lokola na bafamille na bango baliaka lisu te jour akoparticipe ka na manifestation na ya nino ya libala na jour ya koprofite asala bamakambo na amelio mabota moto mpe akolanda ye mpe aza na ye te aza na ye mpe te me biso na mboka so mwasi azobota te bamingi te soit abota mabongo soit abeta oncle ne mbata obe tata na bango alakeli ye mais bino abokendaka église tongo midi pokwa tongo midi pokwa bozobota te bwani mama koyoka soni te tozonga na bokoko lelo bozozwa oza na mobali na ndako mobali ayebi te okezwa bambongo ozotinda baprofete mpo bapesa kobota mama
pasteur a bien baza mais ba mingi te ya lelo ba ye ipana biso ba mote ya biso lelo ba nzambe oyo bango baza ba marabo baza libanda vérité pe na solo musala na nzambe asengela mutu mbongo te musala na nzambe akoblige mutu te ke non batu ya $1000 baza wapi batu ya 500 mabonze kipaka te nzambe akata mabonza ngo na mutu alia bango eza tata nzambe te jamais za bango mo batia ba carburant na bango na ba mituka na bango jamais mabonze eza bozuya mutu ndenge azozwa c'est obana osambe ya lisu te po bino bokumo loba batu ya $500 babima soki mutu ya $500 apesi mbongo obondeli mpo na ye ebele soki mutu apesi 50 francs mo obondela mpo na ye te c'est-à-dire eza nango cop église lelo eza cop yango ozomona babemi bafi bazobala lisu te bamemi bafi basi bakomi na baménopause mpo na assurance mwasi azobota te olieki atinda ekende na hôpital obe luka bato nga namona baeglise neti ya biso ya mboka mwa baeglise oyo tozala nango pase abi na bondeli mpo na yo mais kende oluka hôpital ou bien bato basala bokoko basaiso na bokoko omoi ba vraie église mais awa jamais yo oza mosali na nzambe kisa bokoko nini otya bato osala autrement nini kali bondeli na okotaka bakisi wana oyo bobima na mibali na nsima bozokosa bato awa mingi nazo biso mama lelo bato bakreye biso bapasi eza bango mwasi so azobota te eza baka eza ebele soit mobali na ye soit ndenge nini mosusu eza ye te mobali aza na ye ma ya mobali ebebi mataka na ye moyen efonctionne te zemi ekikanga mataka eza mobulu lisu te mibali oyo mai na bango ekoma faible wana nakobikisa yo ekozonga lisusu makasi bon nazosalisa lisusu mibali oyo éjaculation précoce oyo mai soki akouche kana mwasi boye mai ebimi mbala moko nazosalisa nazosalisa su eloko moko ke non mwasi soki awuti osala rapport sexuel na mobali so atelemi boye bamai ebimi yango moko donc fumu tokoma na suka tomonaka tovandi ya biso na nganda ovandi place ozozwa ata eloko mwa malili bandeko bazoleka bakisi ya bapigme différence nini eza na bakisi wana bango batekela na biso oyo esalaka boye esokolaka mokongo na oyo ozosala bapigme mpe basala babilo ya bien te bon naotangela maladi moko nabosana na ozunga asthme maladi ya pema mpe nazosalisa yango maladi ya pema nazosalisa yango maladi ya kibeka bana batambolaka te makambo nyonso ekota molili ozomona baesprit mabe bachance surtout bachance na mabala na mbasu mpe natretaka yango mbasu na mpese chance ya libala moto apesa yango ezanga te eza nzambe se nzambe akanelaka ke non nasala bongo esimba eza te bato nde balobaka nazopesa bachance obotaka te ozobota non biloko nyonso wana tosalaka wana nzambe atiaka lia loboko kati na biso so aboyi moto akobika mpe te sikoyo basi naoya na question na nabosani yango te oui papa tofungoka parapluie omoni basi basi oyo yo na mobali na ndako kimi ezalaka te ezalaka envoûtement ntango bosali libala balobi 1 plus 1 balobaka nini 1 plus 1 égale 1 est égal à 1 siko bino 1 plus 1 lelo ekomi égal à 2 omoni tata bakomi lokuta na niveau moko nanu namona te to lelo naza na batata mobulu ekoma mingi surtout mibali ya poto baosala basi boye basi ya poto baosala mibali boye bien te naza na eloko moko awa oyo pena ndeko na nga nani Denis Lesa alobaka intenge teke mvang naza na elexi nini yango yo pesa kemvang na basakata mama na ngai ye nzon eloko wana basakata kenakia kia mpaka créer mais atu ni manche mpo ya avocat donc naza na eloko wana so ata mobali ya lobi oyo ye alia maseke bokoko ekangaka ete lokuta na eloko wana kemvango wana ata olobi oyo mwasi oyo alobi oyo nga bokoko ezwa bokutana bokoko lokuta bokutana na bokoko lokuta na nango esala nini soki bolingo eza neti na desordre mpona nazongisa bolingo soki mobali azolinga su mwasi te aza na mwasi na ndako alalaka su na ndako te bon mwasi mpe ndenge aza mobali nazobima na mibali mosusu
libanda bo biloko wana ta bozo sala ngo boza dia na bana eza bien te ezo mema ba malédiction po basi ana yozo kuta na bango wana mobali ezaka yote aza dia na mibali na mususu libanda boyo mwasi mobali ozo kuta na ye wana aza pe na basi mususu libanda oso tango zo zwa mopepe na mabe okini ele yango na ndako omoni lelo chance ndako na bino ndenge koma chaque jour koswana chaque jour koswana chaque jour koloba bato nyonso baza na ba problème wana na osalela bino eloko wana sans condition eza matiti so na explique o lititi wana okamo mais eza ya makasi babenga ngo na kisata kemvang nazana kemvang wana ya bolingo ekangama pe na boye nazana ibimbie ibimbie o bolobaka awa domination ya makasi ya suka nazana ngo te zakala bilo ya ba yaka biso to basaka tala mama nazo biso omoni na Congo mutu te aleki musaka ta bokoko azate mutu aza congolais na kisi pe bokoko basaka kisi eza magie bokoko après basaka ta oye kozwa bapende na mutsoko wana lo bango nzambe azomona na kosite musaka ta sa premier na Congo après musaka ta ozwi mupende après mupende ndo ozwi mutsoko esili zonga na makambo ndelo sadi nde tozana nazana ibimbie wana eza domination ya suka nazana eloko pena chance pena basi wana pe baluka chance jipe bene makambo yaka yo za kitoko mobali pena donc atoze lungi mabe mais place yo kiti brrr ozane tina puissance moko boye ya makasi nazana eloko wana chance wana ozana mal chance osomika cantine na yo okomi yango kombo ba cantine eza bo ozwa pe manja ba cantine de bato basukolaka bo mona ngo ba cantine ba fille bazoya donc osukoli mai na yo so science wana esili nazwi eloko wana boko na peso mama eza lokwa ngamu na kangaki yo ba chance wana nazana eloko ya chance ezali nazana eloko ya ebimbi domination ezali nazana eloko moko babenga ku umpan eza na monoko na biso ya mboka eza eloko epanzaka mbanda zo teo mal à l'aise boy bapuri envoûtement ekoti bopanzani yo mokolo mobali récupérer chéri na so lelo na okamwa nde bato yolo bokena bokoko te bokoko ezaki ndoki bokombo na mboka ye prophète eza bakoko te bokoko ezelo wa ndoki te bokoko ezaka makasa neti yanga parce ba cantine ya ba fiba ya ko sokola kasi bozo image na ngo po bato batala preuve ngana sama na preuve donc so mutu aza besoin chance avant sa bolingo na ye abenga na bambanda adomine apanza mbanda na yatia na mobali na ye ezali biloko nyonso wana nazo salisa yango nazo salisa pe eloko ya musala eloko ya musala na kopesa bato na numéro ya téléphone kundi to sabe da ba chango da na ba ele ka da banque passante yango wana numéro ya mfumu ya na kopesa mpe na munoko po ba comprendre ndenge eza numéro na ngai oboko contacter nga surtout bandeko bazana libanda eza ti na WhatsApp na ozo ntsali su kopesa bino eza plus 243 89 64 32 296 89 64 32 296 ya suka yango wana pe eza na bande passante so bengi mbala moko zozwanga moko so bengi ozwa moto eza ti na WhatsApp bato alibanda bo contacter ngaka na WhatsApp na nga kaka soki otie boye omona nga moko obenga bakanyonso boza nango wana tokosalisa ba chance ba blocage ba mari de nuit ba insomnie bato balalaka pongi na butu te ba nini ba nyokankau ba mi ba maladie ba typhoïde surtout yango ba fièvre jaune bano amike batambolaka te mwana na nzoto eza pete akoma makasi na salelaka bango yango mwasi oza mai okoma makasi na sala yango mobali osi olembani okoka lisu te donc biloko wana nyonso ezali na biloko ya na ngana bosana eloko moko ne eloko ya koteka attirance liwa bato bazoya pene ebele so na sina telu awa le système akaza ye muda che pilipili na se bato bazoya fulu teka na mwana musaka to mona omona preuve teka kana mwana mwasi ya musaka ta
sala libala bombanda na mwana mwasi ya musakata opesanga raison mitenga ngo za nini o pasteur Denis le Salumba mintenge wana ke mvang te mintenge za ke mvang eza eloko ya kokanga musakata soso lingi ye moyen te fo bokanga mwasa musakata pe soso lingi ou bien mobala musakata eza bongo eza biloko eza na kati ya nzoto na biso omo musakata ndeza onde na zabu na biloko mona kati ya nzoto awa avant na kufa ifuna kende tina mboka na biso balongola nga banyama oye baso lingo kufa oye bani oh c'est musakata kufi briske mais bokoko eketi biso toza bayanzi te ke bo bakufa na bokoko musakata muyanzi te akufa na bokoko muyanzi akufa na bokoko mais musakata so nga kufa ifo atika bokoko génération en génération musakata avant kufa il faut d'abord bokoko baba na expliquer zo bokoko benga mwana kasi zo mwana na otika déjà to kufa na ngolo ka bayanzi te ke non azuka bokoko azana ngo mutema mabe ye moko kufi nango azangi kotika bana non yango nazo pesa bandiko message nabike mutu nyonso azana problème bokoko nange ezabo yo moko okosomba bakisi na yo obenginga na yebisi au droit de consultation na ndenge eza eza gratuit bokoko nanga yo moko sombi bakisi na yo opesi droit de consultation to consulter yo soit na téléphone ou bien wapi après yo moko sombi bakisi na yo bakisi nga somba wapi ya bokoko te akoya ou bien akobenga nga fumu eza ndeni soit bon sina moi sembo boye ba ke sombele kisi na village ba kisi ezala a te ndena utolo ba nzete awa ezala kapena bien te ya makasi te so yo moko sombi ba kisi na so sombi ba kisi na yo nga na salisi yo ofele soki obiki oyo opesa nga moi nini nanga sembo nanga soki okimi malade zongi vouloir ou pas il faut ezonga donc nga na salisi ofele soki obiki oyo opesa nga ezate ke non mutu nano abiki te yo bandi elo on beni domination on a ofele te so esimbi si mbongo so te domination eza kama na maladie te domination est comme cas spirituel on comprend spiritualité eza na ndenge ya molili domination eza loko moko eza maladie te po mutu azobela te azana makasa ye po azwelo ne sauver nazo loba mutu akoya bongo asumbi bakisi na traité ya biki so abiki ya futanga wana bato maladie mais bato bana kaya kozongisa libala bato bazana kaya ba domination bato bazana bakaya ba chance bato bazana bakaya ba bolingo bato bazana kaya keno ba mona ye nyonso wana keno zo bela te wana to yoka na obenginga na bibo to sala ngo boye na saleli yo po wana za maladie te na ngana loba bo merci beaucoup na se botali biso ebele bo mesana to bandozala na mfumu tile en tout cas comme permanent na chaîne oyo ibako télévision bon na ba série ya Michel belé na monde bon ça biso aussi ba témoignage na moni tozongisa na bato ba témoignage nyonso bato batala ata to batala tala ba témoignage ba mona ba témoignage Francine Bongsi la biso troisième témoignage et kangama na quatrième et ça la biso bien les to bongsa tozo anandaku tozo ana temple ndako weka bokoko mais na mona ba bosimba osimbi te abote wana eza te pona na bureau na ngai oyo eza neti protection na nga na tambola nango omoni mokonzi tango atambola so aza neti général il faut bapesa moi pistolet na ye ou bien moi GP na ya tambola nango ya ngai ya biso basata mingi eza likonga na ngai oyo likonga o mulai botambola nango mais musakata bokoko na biso likonga usakata de oyo ka basata usakata lo ndiye nde likonga usakata lo ndiye nde likonga yango protection na biso na wana siko liseke na présenter au moko to bandi na liseke oyo oyo ezi ino eza na kisakata bande bozola nanga eza ino oyo omwende ezalaka ino okokutana na embouteillage moko bato bana se bakoko basi na mboka na biso eza pouvoir bato bakoyamba mwende ti bakuluna nde babundisa bato ou bien mutu moko ya na machete ya yo za déjà soda tie ka kwinkwe ata so tamoli nango te na tambo nango te eza dia na kati ya nzoto so mbula pe zo beta bakaki kaka obimi ofongoli mwe lamba wana eza na mai mo na kati na masanga mbila na lobi na zui mai wana na bwaka abakaki taka neutraliser ceux qui au monde ba église ba tsaka makelele boye ozui mai nango na lobi na kisakata na bwaki yango na loba ke non loba pe kana kisakata na loba na kisakata bon
au moins net église ou bien soit bar place mon réseau au dérangement au lingi au senti makelele te obi ino amu ba kuimi ayepi ka kuna musique ou bien église ou bien fête ba tramge na miki on sepi kaza ba matu ona bobiba mabe bi bezika bebe pambi adjaga free bebe pambi bu ntwemi pe azu mo allez tout ça tota na lobi sala musala na yoka message bu ntwemi pe kaza kinzo azu po bokoko basira kango bokoko eza puissance bokoko nde na osala pouvoir na pesa moto kiso naza posa batu nde ba ye 100 na bigisa 90 po nyonso ba bigisa kate ata na temps yeso bigisa batu nyonso te ya eza miso batambola bien miso batambola pe mabi 90 ba bika o mona pe donc bokoko basira kango bokoko a posi puna koma na 6 boy ozo siri yango bakoko na ozo senge pa bakoko na oti yango inoyo ye aza role na ye muto beta muziki bwakeli na balaba place obega muziki na unyati lokolo muziki eziki milinga aya solo Léopard oyo eza pouvoir na biso to ba fumuti fumu aza nkoyi aza nyama ya pouvoir nyama atalaka zamba aza chef yango sikoyo oyo présentaka biso ki grade na biso ya ki chef oyo yango wana eza pona bongo oyo pona pouvoir nanga na tambola po bato bayeba identité ke non oyo aza mokonzi yango lati chapeau yango na lati chapeau pe koko nanga muta pesanga koko akufa et bon moi si azana mwana mwasi wa koko mwasi akufa oyo apesanga likonga rouge likonga bo likonga kande na utolo basakata eza pouvoir na biso nkundu azaka na flèche mosakata pe azaka na flèche na likonga donc bato na bato bana bokoko na bango moni neti bapende bokoko na bango basimba bakana bo biso bokoko na biso kana na biso c'est likonga pouvoir na biso eza na likonga bongo nyama mususu wana mona na wana kuna ya muke wana kangamba oyo na léopard na kangamba lekaka léopard na puissance nyama muke bwe mama na ngai ye mama pino bobenga eloko muke yo mona général musu ya mukeme aleki ya munene avimba wana na fonction bomona yango te donc kindo ke kipana muke na munene te eza ye ako limwa ako se retrouver so wa peninga azana Baba yakana ya rouge wana mona bateka yango pe na bazandu na bachapana yo somena zandu te o yanga yuta na basakata ya kala tozana ngo midele belé na ba o bazigida mais ngana zana o ngana lata nde ote pa rouge na lata mingi nde ba o ya biso bazigida wana ya biso boko ko biso zanye izo assurer ka protection ba protection bon kuna vandi kuna na liboki wana zani wana liboki wana ubamvre il y a succès. Il y a succès. Si on a besoin de succès. Banvro mona neti il était autant à commoter. Au moins biloko ndeko na ngai nani oyo passer de nile sazana. Moins biloko bongo. Ya basaka ta siko. Passer de nile sazana biloko yo. Te aza passer na holo bate na lobi na bike. Au moins neti ba biloko bongo. Na pesi comme exemple na lobi te azala kinango na lobi neti mwebi lo na biso abasaka ya no so bimi yewana so bamve yango wana ozio tsena loboko lobi obi omoni nazo tindika yowa naza posa bato bazoka bapota banoko Eric babeta makofi na komonanga ozio bamve wana osangisa yango na eloko ya mvutuma umpan eza wana nango eza banzete na biso yango nzambe asala nzete nyonso eza na zamba mifu balakisa yo yango so yo yebi te oyeba ndeni na zamba oyebi oyo eza ya boye oyo eza ya boye so ngozwa lititi nango ifo tika mbongo na se ngozwa oyo eza basakata nyonso eza so tango sala yango ba mélange obi ndena obi maboye so ibato ba kwei te ngwana ngati bongo koko azali kona yini protection ya zo batele wana ka koko nanga mwasi ka nde otuni awa ye mutu apesa nango wana ka ba protection na biso mais biso
kana pena na boko na biso ezamo imperar ata na tambola nango mingi te ngande ka likonga kaka donc ngaka likonga kaka. En tout cas, merci beaucoup. Tozong à la régie, tozoa ba témoignage. Francine sélectionné biso ba témoignage nyonso parce que to commis déjà na souka. Tozo ba témoignage et moi tozo mot de la fin. Il y a le roi des Basakata et bon tozo y après. Bon, nako pesa bandeko na ngape mbote na mno mboka pona émission eko kabona boité ça bandeko. Tozo témoignage après. Témoignage après tozong à pour clôturer. Ouais, en tout cas penza eloko nako loba na bato to kumbisa pena nzambe ya solo et peto ndima ba prophète peto ndima ba fumu et parce que tozalaki penza na kama côté grave na côté na ngai nazalaki na petit frère en tout cas mutu na ye et troublaki to tambolaki presque ebelé to tambolaki ba terrain ebelé to komaki par-ci par là to zwaki penza solution te mais kaka na kotala bilili oyo to talaka to yako tala fumu ntile et roi de Basakata en tout cas penza azala musala ndeto yake omona ye afumu ntile sekazali et to komaki na petit frère na biso en tout cas penza to zui lobiko petit frère penza azalaki penza palpe na côté ya mutu troublé mais le petit frère penza azui lobiko et pour na fumu ntile ye penza azali roi de Basakata en tout cas penza bino bandeko mususu bozali kolanda na bilili et boya epa ya fumu ntile penza za kobikisa penza aza kobikisa oyo yanga leki na banda ye wana bozo moni na bilili azalaki bongo te ne bomo na ebonga za ko vimba bonga azalaki bongo te azalaki pena ko kata bilambe zaki opasuka melelo penza ke no fumutsile asimbeli nga leki eleki pena micho azongi penza normal na commune alimité nde azabwe na banda ko bela maladie ya asthme na ume na makasi depuis na âge ya 7 ans je monte vendre kala ndako domoni fumutile na TV après na esi mama ngande na nyoko na asthme bwe photo qui n'est pas fumutile tant OK na bandi traitement na banzo mela bakisi na oki bien kisi na ene za bikila kilate na melion pe na oki bien banda ya Jacques na âge ya 7 ans na comme na âge ya 24 ans na oki penda bien makasi et on a bien battu surtout ba bela maladie ya asthme ba ya ba zolobiko lokwa nga fumuti la uti na mboka kisi na ezo sala eza ebonganga te ezaka kisa bokoko nzambe pe apesi mayele ya ngwana nga pe na biki na obenga battu surtout boya bokobika pe ka lokwa ngai o utolo baza mama la ngai na okosa te za vraiment likambo solo bato ba yebinga ba omona ngai na umena maladio makasi na seka makasi me nzambe na mwana pesi fumuti le mayele nga pe na biki na tambola na hôpital ebele na tambola na bokoko na tambola na église na zwa solution te ya ona yo zwa solution a pa fumuchile bato bandimela bokoko te na bengi bango penza ba ya bokoko eza kindoki te eza ka makasa o nzamba sala kaka ya ngona apesi mutu mayele nda osalela ngo eza kindoki te mina bumba na epona mobile na ngaza ki malade aziki na malade ya liboma makasi mais azui kimi azui solution ipa papa fumo aw ya moni tozo témoigner o ba moni biso eza lokuta te ba ya azo sa tous les malades nyonso boye bi eza na mboka o mutu sabela ka ya eza na bana mike eza la tumpa eza la nini nyonso boya mobile na ngayo ya telemi na défi eta za mobile na to lela kanenda ku moko to landeki kana télévision to moni poza ipa liboma to tambole tika ndenda ndenge to beso to koko beba 4 ans mobile na ngayi témoignage ezali to biki awo boya ibele fumu mona Musakata bokoko neza ya bokila te zata na iloko moko te kobanga te boya oye salaka boyekenda bote boya ibele bino bato oyo kabiso bolanda siko boya bokozwa kimia bokozwa solution boya tala liboma 4 ans to tambole sika ndenge na ndenge me azuli solution ababiki awo tokemba église toke sika ndenge na ndenge balie biso pe mbongo azoi kimia te azui kimia awa boya ibele bomoni ngai awa na ndai na television ndenge fumutile aosala musala malamu ngana fani na komina kimbancheke na kutu mokali kuna likolo yango tanga ndaki témoignage wana ngape kwa na otungisa mala maladi makasi ya makolo yango na yaki pa fumutile na tamboli mingi na tamboli makasi hôpital batandenge na ndenge na solution te pona ngai pa fumutile za deuxième kosila makolo na ngai tango asinga makolo ntoka na zwi kimia makolo na ngai yango yo eza nti témoignage yango mfuna na kisa makolo ndenge na yaki na pasi mais siko sava na za otambola na nzete ba besoin za osala na ndako
mais pas fumu tile en tout cas na zui solution boya ebele bato ba to savana de makolo boya ebele bozo solution ndenga pe na zui po pas fumu tile nde fin po na tambola ki makasi na zui nde solution awa yango pena na remercier fumu tile nzamba bakisele makasi ebele fumu tile na télévision na façon ndenge na banda koyoka nalobi te ifale nakende namona esika azofanda nde nasengaki nimero na adresse esika afandaka ntango na ye ti tokomi na ndako na ye façon nayelaka mutu ezalaki bie te mutu asalanga boye ezali yaya na ngai ya mobali ya liboso naza mwasi ya soda nafandaka na kankokolo ntango na ye nayebisi fumu nazoka bie te station na ngai echange ye ya ndenge ya mabe tika nano biloko ozosala wana ya kosimba ngai kosimba ya mfumu aye kosimba ngai na mutu mbala moko changement emonani orge yaya na ngai amema kitenya liputa kitenya elamba na mabele asala likolaki kotya na tombo ya kitambo kota cimetière ntango fumu ake arekipere ngai ezala na mai alandaka na mboka alandaka ezala wapi akolanda aye arekipere nga lelo nakomi kopesa témoignage monene fumu aye aza ayebi kisi ya bukoko ezali o bakosaka biso na baeglise na bapaster ke bukoko eza kindoki te bukoko ezali tozonga nano epa na biso totala nsima mpo babiloko nzambe asala apesa bango mayele mpo babikisa biso bamaladi oyo tozobela maladi ya molili eza maladi ya hôpital te fie maladi ya nzambe eza maladi ya molili oyo bandoki babwakelaka bato nde nazongaki na bukoko lelo tozoloba nazo remercier fumu ndenge nabiki nakomi malamu bao bazosufri na bamaladi baluka fumu tile batalaka na batelevizio na bachaine oyo balakisaka ye bazwa nimero na ye baya bakozwa lobiko bakobika kisi ezali awa ya bukoko ezobikisa maladi nyonso nasuki pe wana. Merci beaucoup tokomi bocolanda batémoignage ndenge bato bazopesa bomoni ndenge bato bazobika totali yango biso na bino soki yo ndimaka bokoko numéro eza yango wana oza na baproblème oyo batangi oza na bamaladi oyo ose retrouve na kati ya baproblème oyo ose retrouve na kati ya bamaladi oyo le roi de basakata abikisaka numéro eza wana obengi et osala bien makasi roi oui de basakata tokomi na suka mpona lelo émission na biso na olinga premièrement opesa bato bandeko no ya basakata mbote mpo basakata baa moki mobimba et puis mot de la fin na yo par rapport ya makambo nyonso ndenge eleki osala eso mwa synthèse. Ok, merci. Bon, eza na basakata eza misu babotami awa misu babotami na mboka mais eloko na opesa mwa conseil nanu bandeko bolimisanga basakata eloko na koregrete mwa makasi bomoni na kala po oyokake mwana mwasi ya mosakata azobala te ezalaki pasi po oyokake no mwana mwasi ya mosakata mobali akimie eza pasi po oyokake mwana mwasi ya mosakata atekaka eloko ezosimba te eza pasi lelo biloko wana ekomo landa bino na bambanda bakomo combattre bino na misala ezoya lisu te na ndenge nini bozwi bokoko bongi bopesa mokongo ozomona mosakata amo prier tongo midi pokwa eza mabe koprier eza mabe te nzambe alobi ndako ya nzambe ese motema no moko soki oza na foi neti nga nde naza na boma te nakota kisi te bikila te okozala na kondima oyo kosenga nzambe akoyoka basakata tozala eloko moko tozala pena na bolingo lelo bato bayokaka basakata mosakata ya liboso oyo aye kopesa message ya bokoko senga fumutili partout boza bosoutenir ndeko na bino bozala na ba NT bozwa bambongo na bino ozwi okangisika ozwi pasteur ya Kishasa otindeli ye yozo tindelo me mama no na mboka kuna na bamboka bambongo bele basemendo banyoki ba wapi ala na ndawa matiti me yozo pesa mutu moko awa ebele mbongo neti fi moko awuto benga na pays yo Londres
Pasteur moi skoke 50 000 dollars. 50 000 dollars. Likoloka kaya kobota. Na sengeli combien pour azwa kobota? Et l'autre côté, mais le loi comme na mwana moko ya mwasi. Hein, mwana moko ya mwasi. Na senga ki témoignage, abi mobile nanga ko comprendre. Et ça nga soni pour na ba famille na kisasa na bité pesa témoignage obiki. Abi mikoleko ya na lata kashine na sa témoignage. Mais pasteur moko ba pasteur na bino minene oyo. Allez 50 000 dollars. Ah maman. Kaso na yebisa bino hein. Kaso kezaki ndoki luka bokoko basakata. Luka bokoko mupende. Luka bokoko mutsoko. Mutu nyonso aza mutu bapesaka nzoto te nzoto basakana ngo te na fingi mutu te. Mutu nyonso aza mutu akotse loboko te. Aza mutu akotse loboko te bandeko nanga bozolandanga toloba ndenge nini. Bango tala bango abike asalaka kobota zela na ngonga ya Anana Sara bazalaka ndenge nini. Anana Sara na yebisa bino bien ba mindele bazaba mwindu te. Ana mona ta Congo te. Ana mona ta Brazza o ekutu te. Sara c'est comme na RDC. C'est quoi Sara na yebi. Boso yozo ke l'église azo te ya yo mutu abongo. Est-ce que yebi Sara aza congolais? Sara aza congolais te. So tozonga na coutume na biso to la na mama lo kuta ba Sara na ba ana wana te. So yo na temps na biso zela so robota. Zela so mobile ozonga. Surtout bino bato lobaka libala nanga nga kota bikota kota te. Wa nzambe sa pamwa libala nanga. Mama ozoloba pamba mukolo ezali. Mukolo ezali ko tia si na l'église. Wana baza banganga nyoso akala bake sopa na kuna. Passer apanzaka mutu te. Passer akota makamba bato ya famille te. Yo ebi musala ngangeza ko panza nganga linga te ko bongisa. Ngasi bato bayake pana nga ba couple belé. Na conseiller ka bato. Ata boza problème na ndenge nyonso na kovandisa bino na tei bino. Po na mboka na biso musala esala makande yango wana. Oza problème ofuna moninga na leta te okopesa ona maboko ba mikonza mboka. Ya bankumu ba chef de quartier ba ko ranger bino. Yango zo mona ke non bino lelo ba problème nazo yebisa bandeko na nga basakata o bokabaka te wana. Nazo yebisa bino boyi. Amui Samuel Sopi puis quand c'est un homme na subo et l'empare code. Pas minute ni mon a présenté moi et le main. Wali bebrazo asagata bonkoko mais amui bosu ni nkisa matwa bolingo. Na pinko ke non mindu sagate nyuki mindu sagate kasa minde mo ense mundaniti. Mais wali ka kra fier et boule susa matu. Mais be ojiba bo pibo ke minde mo ense mundani wa. Usagata na melo mpoto. Usagata na mele partout dans le monde. Mbo membi ni njon ambo jo nte munubo ni njon munubo amba jo nte munubo ngo ikonwa ni njon atapalinga lokako na vraiment ni nkisa mabolingo ne soutenir ndekono na pekine nziminwa na apu na temba passer bo franc etetete na ngba ne jibe koloso ba ndekoma kamvo no pardon buna melenwa ni nkika na gemo mais depuis que ça ka atteindre le kumu ça sakata kiltiro ni so na sagata mais bo tu mele semundai Mona mele pi, ça na mele pi anje bema. Ni mbombi au téléphone pas numéro ma. C'est pas mnubo. Yo je ba mon explication technique do ça ta obi gimbo e pi ça va comprendre ni njon. Ka inkame singo ka zo ba ndeko subi sabele partout bangola ko France ko. Alors fumo ambwa, fumo le bien. Donc ankame bien makasi. Kankame bien ni nchike na kemo na pinkota pa kwa maza ntena usakata lundi, usakata le moevent. Merci nuna matu. Muna mele noa ni nkutana na pa appel. Merci maman. Na soli na bandeko na nga. OK. Po wana famille, futo kota na code. Po mutu mususu asaka fiere ko na bamote mengata na plateau na lobaka. Yo yebe loba muno wana bina mboka mezo pesa bandeko no message. Te lo ni nezo confirmer que non oze kolo wana. Ngana betanga muno ko na nga. Ngana lobaka na ko loba muno na nga bandeko na nga bayoka nga. On a expliqué comment code na biso moké. On a réussi ba. En tout cas, merci beaucoup to komina suka. Pour na lelo na invité papa li ozali kama bakisa to sukisi. Te li kama ezali sute. Na pesa ka numéro à téléphone. Voilà. Numéro na nga téléphone eza plus 243 89 64 32 296.
89 64 32 296 na suka. Eza na WhatsApp. Soki okobenga na on appel normal te okoti na na WhatsApp à tout le temps na nga ligne na salisa bato. Donc obenga nga bon to sola to yeba ndenge nini kana yo nga na promete yo na bina ko silisa yango. À part so yo moko kota banda kwa nganga. À part soki otangisa makila. Mais so biloko ana nyonso oza pe ama boko boy. Mama toza na poto za wapi na sire yo. Nga na sire biso na bokoko to siraka irataka te omoni mabalo boluka ka bokena na église singa na yebisi yo na bina opeso libalo kozwa libala ezaka na frontière te ezate ke non libala nyonso ezaka na poto te jamais libala eponanga te ezaka puissance wana ta bakoko bazotinda eza mobala aza na mbanza ngungu akobala yo eza aza na banundu akobala yo eza aza na kisangani mais libala yo bakotiango frontière ezaka place moko te wana nga na yebisi bino bango nde balobaka singa na lobi na bino pesa ekurate te wapi na yebisi na kozwa makasa so nazwi makasa na sangisi muto akobala ezate ke non bino bokanisaka libala obianga musali na nzambe muto apesaka ngo non libala ezana position nyonso bapesaka yango na lobi na bike eloko ya liboso funa tala est-ce que ozana ba mari de nuit est-ce que famille na bino eza ndeni ngaso na siri okobala yango na lobi bandeko nyonso bana ba problème ba chance makambo ebele be makambo etambolaka te ba problème ba maladie bobenganga naza na droit na kosalisa bino mais makambo oyo ekoti neti ya mobali ya boye na boye oyo eza ndehors ya maladi wana obenganga tokosola mais ya maladi nde yo moko osomba bakisi na yo nasalisi yo soko biki oyo efutanga mais makambo mosusu wana tokobengana tosololi mpo eza maladi te. Merci vraiment na ngana lobaka bongo. En tout cas, merci beaucoup Fumuti les amis, plaisir pour la biso ya Royana Temple. Tout ça l'émission, bat botali biso, ba commentaire na bino bo benga, Fumu apesi ba numéro et tout ça là vraiment bien makasi. Merci na batu tout. Hello mon nom Bakisa. Ba yeba parce ba benga biso ke bokoko ezaki ndokite. Nazongi si lisusu pardon. Bokoko ezaki ndokite. Te. Bokoko ezaka makasa. Nzambe apesa biso na bakoko apesa bakoko na biso mayele sezo landa lelo epa na biso bakoko na ngai eza na condition te eza na ekila te peut-être bobanga ngolo kwa banganga basi babebisa réputation mais eza bongo te biso tosa bakoko ya kifetishi te sans condition sans eloko na lobi bien na biyo moko okosomba bakisi non na sali soso biki oyo ofutanga mais bato baza ba problème maladie po eza mabala ba nini wana eza maladie te wana abenga ngato kosola kana na saleli naza noko na bango naza pe koko na bango meza na ikila moko te na nina lobakelo wa suka yango wana. Merci beaucoup tokomi na suka ya émission na biso bozala kaka connecté na Iboku télévision bozwa émission na ba volume 4 parce que tout ça ni temps ebele bozala kaka connecté bozwa ngona volume 1 volume 2 volume 3 volume 4 ce que tali tous les volumes wana au comprendre pour so tali moko oyeba makambo dai to bi na deki so tali na 2 na 3 oyeba te so tali na 4 et puis na Bokoko TV na Bokoko TV déjà donc Bokoko TV Kalamini des maître awa na Kinshasa na TNT bozwa yango et puis encore taper YouTube eza déjà na YouTube ya YouTube pe déjà donc obetika Bokoko TV au mona déjà Bokoko TV Fumutile donc Bokoko TV Fumutile déjà bo s'abonner massivement pour nous yeba makambo susu davantage to kutani mbala sima botika malamu na mabota na Yeah.